Mote Bandeko, merci Ndebo Yaminga na banda kunabino. Tomanda désormais kokutana na cadre ya émission Oyo Tolobe la santé. Bon, nga komo nanga Jean-Paul Djamba. Don naza Ndeko Nabino. Don naza na poto depuis Bambula Ebele. Don na longwa Kisasa na kolika na Kisasa na Bandal, biso bana Bandal. Banda na longwa na ya poto musala musu na sala kate na zakaka na bopito. Donc naza monganga na yawa na sali ba formation ya kimonganga infirmier. Donc na sali na ba hôpitaux moi ebele et puis na se spécialisé pe na makambo ba domaine ebele. Ba domaine la douleur, na sali soins palliatifs, accompagnement de fin de vie, na sali santé mentale, na sali moi ba formation ebele au ba bengaka ba diplôme universitaire. Donc naza cadre de la santé depuis quelques années pe. Mais ce qui n'a pas ko sala émission Oyo, ça pour na constater na communauté sur moi makambo ebele, na éviter sur les négligences, de oubli na zo ebate. Dernièrement nazaki na l'hôpital moko, ndeko moko aye gravement malade. Bon, quand des bazalaka, ba fiche, tout ça, ba sengi combat médecin traitant, à l'objet azarana médecin traitant. Donc malade naé, ça a duré depuis quelques temps, bah il faut découvrir un psycho et s'aggraver, azarana médecin traitant. Yaoundé avant to banda bandeko, to banda kolube la makamba santé, na makamba malade ebele. Les autres to banda hypertension artérielle, les anini. Mais avant to banda hypertension, pour permettre un gars mouké na rappeler bino mouké rôle ya médecin traitant pour nazomo na bande komi bazolo ba abela raté à cause de la médecin traitant à tort pour médecin traitant yende muto azo salisa biso na makambo ebele. Donc na potawa eza obligatoire te kozana médecin traitant mais ezai conseillé pour rôle ya médecin traitant eza moi ebele. Médecin traitant ceux qui n'est à découvrir maladie panayo au balobaka affection longue durée. Les amours ebele liste les a 23 maladies ebele. Et là hypertension, et là diabète, maladie soit ceux qui médecin traitant a déclaré yo, ils a pris en charge 100%. C'est-à-dire que vous foutez le côté, aucune consultation panaye à foutissioter sur la de radio. Bako futi sauté, ce qui a tiré de la pharmacie qui ici, nous sommes au bandozoa au fait 100% pour nanini pour médecin traitant à déclarer. Donc mandekonangai est un avantage mingi que un médecin traitant. Ou les appoints de bosso, point mi balé, sous un médecin traitant. Au balubaka aux Holanda parcours de suivi médical coordonné. Hein, donc parcours de suivi médical coordonné, c'est-à-dire qu'au déclaré médecin traitant na la sécurité sociale. Ce qu'on paye pour la consultation 23 €. Il y a que 70% sécurité sociale à Zozong Iselao. Donc environ 15 €, 10 €. Or, ceux qui ont aux médecins traitant, ok, déjà au foutu 23 €, mais sécurité sociale est remboursée à 30%. Au moins, il y a avantage déjà aux médecins traitants. Voilà pour la médecin traitant. Si vous avez un cambo, autre belalelo, malade, autre belalelo, le bosson. Donc, moi, introduction zanini. On risque tous les jours, donc bisogno so tozo risque jour nyonso tokoma na hypertension en prenant de l'âge. C'est-à-dire que plus tozo kola, plus toza exposé ya kozala na hypertension. Donc âge est un facteur de risque ya kozala hypertension. L'hypertension est une maladie la plus fréquente en France et dans le monde. Il y a un tueur silencieux. Donc, et bomakanandenga bo péténion sur hypertension. Na calme donc au couvre l'hypertension 1 an, 5 ans, 10 ans, au moins avec déclaré mo mingi mingi yo comme trop tard, au moins au commun avec insuffisance rénale, au commun avec problème mépélé.
Donc définition hypertension et zanine au biso to bien attention. Donc il faut na bana ko expliquer bino nano fonctionnement ya motema. Motema na biso po motema na biso il faut na tangela bino mukela to balokota mukela ma wa français po ba mo mingi na lingala eza mo pasi po tala neti misisa. Si comme misisa est-ce que ça artère, est-ce que ça va veine, est-ce que to komekana no po eza la facile pour na baknyonso. Donc l'hypertension, le cœur est une pompe musculaire qui propulse le sang sous le réseau d'artères. Et nous, motema na biso ezali pompe et un muscle et akaniti likofi motema mutun so aniti likofi na ye. Sikoyo motema wana musala na ngoya nini ko poussa ko tindika makila ya propre na ba misisa minene na ba artère. Siko e réseau tindika makila nde signe à liboso chiffre à liboso et tension. Er yango siko ezo vimba ezo se relâcher les signes à mibale. Donc définition hypertension ezali augmentation ya ba chiffre wana pour musala ya motema ezali ko tinda makila na circulation na batio. Siko pression ya batio wana pression ya makila o ezo kene na batio wana nde ba bengi hypertension. Na été sûr de se comprendre. Donc si on peut définir il faut deux chiffres. Chiffre ya liboso oyo organisation mondiale ya santé est déterminée. Le but est tension école les cas 14 était pour un chiffre à liboso, 9 était pour un chiffre à mbalé. Donc chiffre à liboso de babengi pression artérielle systolique dont R motema et c'est contracté et pousse makila dans la circulation. Chiffre à mbalé de babengi donc tension diastolique. Donc motema et c'est relâché et vimbi après donc vina biso motema sala comme ça là. Donc et vimbi si makila et poussi makila la circulation babenga au signal bosso et les autres tonda et c'est relâché des signaux balé. Il y a un débat de hypertension et monsieur bakoyo so bagonza na 14 9 ou bien 13 9 mais chiffre et koleka 14 t. Ce qui chiffre et les qui 14 mbala misato c'est que aux osala attention. Donc balamisa te ngolo banini na tongo aux tension nao lelo bande konangai ba pareil à mesurer mes tensions est commis partout bazote quand on a pris nyonso ezo bana 15 €, 30 tiba 50 €. Au consomma parler no moko au tient le boko aux attention nao soko mono tension pour la liboso yami balé yami sato ezo le 14 il faut que nous mona monga nao. On les a conseillé dans l'entretien dans notre séminaire. Si que tension on a conséquence dans vos années ce qui vous soignez en moté. Pour la salle qui on va fiche moi épelé mais dans mon temps et que vous avez minité photo globale essentielle kaka. Donc eloko nini donc on a précis définition et attention et zanini. Si que yo eloko nini makamuto à ça attention. Question beaucoup de nanga ngwana eloko nini ça ka muto à ça attention. Si côté lobby par facteur favorisant et local bosso comme monteur c'est l'attention beaucoup santé hérédité facteur héréditaire ils ont compté ceux qui va botiner par ça l'attention yo comme na 20 25 ans ça la attention aux comme attention na utala wana les hérédité et là comme il balise à âge plus tozo poussana na âge plus misisa na biso ezo koma ezako s'épaissir ezako koma rigide ezako perdre élastique nango il y a monde ezako facteur il y a hypertension plus tozokola yeba que un jour plus tozokola okosala hypertension sikoyo nazo mélanger nyonso sikoyo oko prévenir yango ndenge nini na mode de vie na biso oko retarder tension to hypertension na façon zo vivre. Donc, comment on a les la façon de vivre que au cause-là, au colis, mais attention, nous avons correct pour l'hygiène de vie et malonga. Donc, on a des facteurs favorisants. Alors, facteur nous c'est anini. Donc, maladie à rein, au cause de l'insuffisance rénale et comment ça s'appelle tension. Mais ceux qui tension, ils allaient suivi dans médecin, les facteurs nous sont dans et aux alatés.
bakosengo kaka makambo mibale kolia mungwa te kolia mungwa mingi te et puis koya munene mingi te po koya munene mingi ezoyisa attention po na habitude mingi na ototanga mikolo oyo ke soko za munene par exemple oza na 80 kg oza na 16 attention soko perdre 1 kg et que jouer pe na attention on appelle chiffre moko ekiti wana eza makambo na moni mikolo donc tobanda koloba kaka eloko ememaka moto asala attention na yebisi bino ezali âge po tozokola plus tozokola misisa miso ezodenda ezokoma dur et ezoperdre élastique nango wana ya liboso mais bandeko nanga boyeba ke hypertension oyo balobi tension artérielle 90% ezanga cause omoni nazoyebisa bino bafacteur favorisant nyonso awa mais na 90% ya batension biso tozosala awa cause ezalaka te yango nde babengaka yango hypertension essentielle donc baluki cause eza te ke maladie ou bien monene obésité eza te donc bato mingi bazosala tension oyo basala hypertension 90% ya bato wana ezali hypertension oyo babengi essentielle kala bamala koloba hypertension idiopathique donc sans cause na baza tokani bon na yango na pesi définition ba facteur attention alors hypertension ceux qui ont découvert yango ndeko na ngai même au découvrir yango te une fois na mbula mais kaka tension nao même 6 mois moko 6 mois ou une fois na mbula mona médecin traitant nao ozo attention nao pour tension hypertension ceux qui va traiter yango te et memelaka biso maladie ebele hypertension ceux qui va traiter yango te et komemela biso AVC ceux qui va traiter yango te et komemela biso insuffisance rénale ceux qui va traiter yango te et komemela biso insuffisance cardiaque ceux qui va traiter yango te et bomaka miso c'est cité ceux qui va traiter yango te rupture et anévrisme hypertension ceux qui va traiter yango te et memaka maladie ebele comme ezalaka na signe te okozala osalaka attention awa signe moko eza te okaka ya moko mutu pasi eleki nango na pemi eleki el moko oka o bamatoyi neti ezobourdonne el moko oka neti mutu oyo baluki neti mwa vertige ozosala attention ndeko nango ozoyeba te donc yango nde émission ya lelo ezalaki nakebisa bino mpona hypertension mais mpona prévention baprévention eza ebele oyo bazoloba nini OMS Organisation mondiale ya santé ezopesa biso barecommandation mo ebele ezoloba ke mutu par jour okolia mungu akoleka kamwa luto ya moke ya sukali te oyo babengaka koya par jour donc 5 grammes déjà recommandé par jour mpona mungwa neti mama azolamba biloko ayebi ke biloko nyonso tokolia lelo ekoleka luto ya moke ya sukali te yango de 5 grammes mais tu as remarqué la baquette que bato baliaka 9 à 12 grammes par jour et puis conseil musu bazopesa donc mungwa oyo totiaka na mesa il faut koboya yango oh mama alambi biloko tozolia yo zwi obakisi mungwa baboyi yango et puis baconseil mpe bazopesa eza ebele koevite baconserve kosombaka babiloko basi balambi plat cuisiné wana eza na bamungwa caché ebele toyebaka te eza mabe mpona nzoto na biso bapizza eleka te eya mabe cigarette eleka te masanga eleka te donc eloko nyonso na base na ngai nakopekisa bino te bomela to bolia biloko bolingi mais il faut kodozaka biloko tu yango nde ezosala partie na bahygiène alimentaire na biso et puis na baconseil mosusu ezali koevite eloko babengi sédentarité sédentarité eza nini eza neti outi mosala nao ovandi na ndako ozotala tv olie ovandi na kiti ti ozelaka $1 nzoto elingi bongo te nzoto il faut bouger conseil na kopesa bino eza même 3 fois par semaine osali mwa ba 100 pa nao 100 pa ezolo yengwe banini okolonga no na ndako obeti makolo na gare ba 20 minutes ozongi osali bongo ata 3 fois par semaine eza bien pour la santé oza koevite eloko babengi sédentarité mpo nyonso wana ezoboma biso et puis kosala effort mpona santé mpona monene mpo monene nde nayebisi bino na ebandeli sala kaka expérience perdre 1 kilo okomona mpe chiffre moko ya tension ekiti
yango na bande ko na ngai eze émission liboso bino ndi boko yebisa ngai ba question poser nango pour ngai on azo yebisa bino eza bandamba muke au cours na keno pesa na psala ka 1 heure et demie na ba étudiant sur na qui intervenir pour la makambo santé mais awa toujours luka tout ça là et le comme et les 15 minutes mais tout pesa ka bino information essentielle. Je sais naïbi que na bosani mo makambo belé mais bino ndi boko rappeler ngai boko yebisanga makambo il fallait no ba pour na lelo na banza na suki awa et comme bala sima tokolobela diabète tokolobela hépatite tokolobela maladie nyonso o bino bolingi to sololaka ngai nazoti avant na 6 émissions nazo pesa bino kaka moi conseil moko mama na ngaba na ko pesa ngai nyonso abana ko lobango na kitetela papa dembaki ndekama nyamase engolo banini kozana zoto malamu eleki loso nyama na mbisi. Merci, à très bientôt. Original.